Bandeko balandi ya epai na epai, boye malamu kati ya manaka na biso na bino mwa likambo na balabala ya boleki na etingia mpe na bozalisami na yango iso na ebanzeleki ya bolamu ete boyi bongo miike na ntina ya bolandi biso epai na epai. E, bayimboka bokwami, tokotonda bino botondi mingi na angele mpe na esengo mpe esai iso ya koba biso na bino ete manaka moye mokelama, manaka moye mosalama, manaka moye mopesama na litomba ya bozongisi biso kati ya balabala moye tobunga ntango molai okati ya bomoi bwa biso na bino, epai kani boyinga ekwaki ngbende okati ya biso na mwa ntango molai ya kokumba bongo e, bolema okati ya biso na bino. Lolenge bakolobaka na bayi mokili to mpe na bayi mboka, bakobaka butu lokola moi ete e, kozanga koyeba ezali bongo liwa ya ndambo, kasi tika toba ete eyi bongo liwa ya mobimba. Boyinga ezali bongo e, liwa okati ya moto na makambo na yango iso. Soni Mulopwe elongo na Ndongala Erike na lisangali ya yango e, tokolonga ntango iso na kati etumba oyo. E, bandeko na ngai bana ya mai pai mpe bokolanda biso na angele mpe na etingia yambo ya bokoti okati ya bondimi na manaka makomo ya lelo. Naliki na bolamu ete botangi na ntaka ya makoma na biso ete nalingi naino tosimba likambo oyo etali bongo alanga nzembo e, mama na biso bokomona kati etando eke e, tika ete molimo lya ye epema na kimia. Wana bilaka na ngai to mpe makanisi ma ngai, litomba lya ngai, losambo lya ngai eyi lolenge wana mama Misamu Marie oyo atikaki biso mwa ntango molai tokwami na kati ya mokili yango ya Kongo ya bosomi. Kasi eyi mawa, ezali mawa, ezali mawa. Mboka nini oyo ezangi botosi na bawei? Mboka kani oyo e, mokolo moko moto moko abakala ngai biso ni Mulopwe e, mboka oyo ezangi botosi na baye bawei ezali mboka ekolimwa lobi. Kongo ezali na botosi ya baye bawei te. Moko na lelo tokomona etando eke epai na epai e, mama abotaki Misamu, lelo mama akomi na kati ya balabala, mama yango bakangi ye ndoki, mama yango boye na boye. Kombo ya moto akufi ekomi lokola likambo ya licoli, liboto ebungisi komi liboto ya botukisami. Ezali mawa. Topesa mama oyo kimia. Mama oyo akufeli Misamu, akufeli bana na ye, topesa ye kimia. Kasi tika tokɔta sika oyo na kati ya malikambo ya biso mokolo na lelo. Toyi bongo elongo na mosakoli eh, Kakiamange Atoli. Natamboli na bangunza iso, bandeko na ngai bokolanda ngai epai na epai wuta na banda manaka oyo nasilisi bangunza presque nyonso esi natamboli na bango, esi nayi bangunza ya bangunza ya bangunza bangunza na kati ya manaka oyo. Kasi esengeli tosala évaluation. Lettre Z nazala na ye e, na yamba e, ba, oyo yiso bolanda bango na kati ya manaka oyo. Kasi epai yiso tokotiaka makolo, tozalaka mpe na angele mpe na etide oyo tosalaka butu lokola moi. Nalobaki na bino mposo eleki ete bangunza mosusu azalaka na ye nganga na mboka na bango, azalaka na ye moyibi ya basoso, azalaka na ye mbala mosusu eh, kosimba bakombo ba, ba, ba ya nganga ya mboka na bango. Mabe elekaki ye, babengane na mboka, aye na kati ya Kisasa, akomi ngunza. Natunaka biso na bino, ntango tokola na kati ya engumba ya Kisasa oyo toyebaki yango, ezalaka na bato moko akotema na balabala, ah, lakisa maboko na yo, batalaka maboko ya bato, horoscope ya lokota français. Bato oyo bakenda wapi? Bato e wana bakenda epai kani? Natunaka motuna. Tozalaka na balabala, toyebi yo mando nazalaka na balabala oyo, soki eloko ebungi na ndako, bake epai ya nganga moko azalaka na kwe o eh, modiko, nganga moko moni modiko akwa, toke epai na ye. Bakenda wapi bato e wana? Banganga wana bakenda wapi? Bango bakomi bangunza moko na lelo. Baninga bango basusu babi ete kombo ya kingunza ekofuta malamu te, akomi na ye pasteur. Boni ye bamagicien ayaki, nazalaki magicien, accident ya type kaka nasalisaki yango, oyo esalaki ngai nasalisaki yango ndenge na kubuda akoba eloko. Azalaki musicien, abomaboma bato, azalaki balimbisa ye, akomi molimo, ayambi Yesu, akomi kosambela. Makambo oyo kamata yango biso na bino manaka oyo mataka ya polele polele. Mokolo lelo bandeko na ngai bokosepela, pamba te bosolo atako bodipi yango elamba, sukasuka obe emonana. Bomonaki Robert Powell mokolo nalobi, tozwi bambula boni na kati ya mboka tosambelaka Robert Powell ya kofukamelaka ye na kati ya bandako. Oyo foto nani? Oyo foto ya Yezu, oyo foto ya Yezu. Nzoka mondele moko boye amelaka na ye bangi, mondele moko boye ayibaka na ye biloko ya bato. Botala bana na ye bango wana, abala, abota, ayi na mwasi, ayi na basemeki. Lelo oyo alembi makambo yango. Ezali mpasi mpe ezali bongo mawa. Bolanda biso na angele mpe na etingia, pamba te eyi bongo mama likambo.